Bonsoir, bah bonsoir. Bah bonsoir, bah maman, Bokota, bah maman. Bah bonsoir, bah maman, la marraine. Bah bonsoir, bah maman, Bokota, Bokota. Bah bonsoir, bah maman. Bah bonsoir, bah maman, la marraine, Atatou, Atatou, Bokota. Maman, la biseau, et coquille. Bah maman, Bokota, Bokota. Bokota, bah maman, y'a Tatou. Balobili kamboyo et achou. Ba mama bokota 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 bokota. Bokota ba mama. Bokota. Ba mama ezana likambu oyo elekaki dimanche oyo. Mama na biso gato senga deja okota senga senga. Senga deja okota. Senga déjà au quota. La marraine en a déjà la ligne. Tala na se ya Facebook na yo komo na ondre mitou mi balé. Allô. Ozo mona ngate. O mona ngate. Te kota na live na nga. Kota na la marraine. Omoni. Tala bisika na se, tala na se ya telefone yo omona mitu mibale. Mutu moko ya mnena moko ya mokeo klike wana. Bokota, bokota, ba mama, bokota, bokota, bokota. Omoni, omoni. Eh, c'est bon, c'est bon. Bon, c'est bon. Ba mama, bokota, bokota, bokota. Bokota ba mama, bokota ba mama na zo yambela. Na yambeli bino, mama na biso gato, na zo tiela bino video oyo, ba mama bolanda video oyo. Bolanda video oyo, ndenge ba beti mama na biso, na pasteur moko na kombo ya Julio Simba. Bolanda mama ndenge likambu eleka ki bolanda. Ma mama bozela na tiela bino o mususu ya sho sho sho. Mukolo video oyo azali na ligne ako explique bino. Na tiela bino oyo ya sho sho sho. Bomo na yango. Ba mama ya la marena. Oya sho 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 yango. Mama gato. Oui. Allô mama gato, mama la biso ye yo mukolo likambu. Mama la biso, la kisa biso na le modèle pasteur a beteli yo bongo expliquer biso likambu ezaki ndeni. Ba mama botala modèle pousa la penza la caméra, pousa na. Pousa la penza. Ba mama botala ndenge ba beteli mama la biso. Pousa la penza la caméra. Pousa la penza. Ba mama botala ba tâche. Botala. Botala nenge ba beti mama na biso na pasteur. Botala. Mama na nga explique biso tozo landa yo. Bon, na ninga ipe ya kolakse longi na nga ite me, loko lo lobika na bima yango na sa fama, na za na courage fama ya kolakse longi fama te. Me na ukuka ko explique ke, pasteur oyo, nga na yebiye, tenza tena lobaki na yebiye te. Eza ina mutu ne mutamimela ki nga ye, Frère Michel. Il y a ça comme conteneur en Hollande. Alors, tant que ça comme conteneur, à ça qui n'a besoin, à tsinda ba conteneur na yena kishasa. Tant que ça li ba conteneur, conteneur eke na kishasa a zangi mbongo yako yako bimisa yango yako dédouanier. Akamata komo ko luka mutu oyo azali na
Mbongo oya defsa kambongo avec intérêt po a defsa e 10000 dollars po abimisa conteneur nae. Alors ndenge zaki wana frère Michel Mutayebi po basambelaka nae église moko. Basambelaka nae église moko na miserda. Alors frère wana lokwa yebi ngai nde ayako proposer nga lobby pasteur na biso Gilles Simba asala ba conteneur asana besoin ya nini ya 10000. A raison ça avec intérêt ngabi bon c'est intéressant hein le ko les aboyé problème ezate ndesiko ya bengi pasteur wana nde to kotina contact to solone parce que na ya déjà une fois que sonanga ba carton akina na ona ki chasse alors ba carton na et ça là 8 mois 8 mois ba carton ko marate alors na yebele ki déjà na ndenge ke azoka ba carton tant ou ya ye pa nga amona ki ango et ça m'a bête parce que ça la radia ba carton ça des loco oyo ye asalaka alors na kamata ki 5000 euros na 1000 dollars 5000 euros na 1000 dollars na pesi ye ba bazo benga benga on des ça allô oui ton landa yo na kamata 5000 euros na ni pe ko bimisa elongi na nga mingi te site si vous pe na lexika ndenge ba nini ezali on so la kisi c'est bon bombe longi beta na yo to Orlando OK na kamata 5000 dollars na 5000 euros na 1000 et na 1000 dollars et comme le quoi 6000 parce que déjà euros déjà c'est belé et comme déjà 6000 euros na kamata na pesi ye sali pe ba papier makambu nyoso tout depuis le 10 novembre 2017 de na pesa ki mbongo wana. Alors loko za ki mbongo ba intérêt a yebi singa ke soka ke ko te douanier ba biloko na etanga ko zonga comme ça a ko pesa ngai mbongo o ya ba intérêt a zong singa mbongo na nga ba ki ke a zong singa mbongo na nga bi OK problème ezate. Na zeli décembre na mone loko te. Na zeli janvier na mone loko te. Ndé na yeko benga nga bi papa to komi déjà de mwango o yo lo ba ki. Siko mbongo ngo ko pesa nga mu kolonini. Oh mama na ko pesa yo Zela kaka zela na patience. Na zeli peti, zela. So na komo benga e azo zo telefon te. So na komo benga e azo zo telefon te. Mkom so so yeko zo telefon gabi papa. Bon wango pe wume loko pe sanga mkolo nini. Oh mama, zela ka zela na patience. Ante taba mikolezo leka. Na eni su ko benga, oebi ke akanga ba telefon. Akangi nga WhatsApp na ye, akangi telefon doka bloke nga e. Nga siko na yeko benga mutu a mimele ki nga ye, Frère Michel. Si vous m'avez dit, Obenga Michel, wana comme ça, il y a un peu de temps pour que vous soyez là, vous soyez là. Na bengi Frère Michel, ngabi Frère Michel, ndenge nini yo... Si vous m'avez dit, ndenge aza wana, azo yambanga su na telefoni te, pona nini. Yebi sa ye ape sa ngayi mbongo na ngayi. Frère Michel, obi bon, obe mezate, comme ça, ngapi na zo luka, na kota ligne, na ye na kota contact na ye, comme ça, Ape sa bambongo abat. Frère Michel pa benga ekuna abloka ye. Ayamba kasusu telefoni te. To luki ye to zo zwa ye te. Bon, loko la bango ba sambe la gane eglise wana ba sambe la gane Frère Michel. Frère Michel isiko ya bibo wato ke nanda kuna ye. To yuko ke nanda kuna ye to kuti mwasi na ye. Mwasi na ye ya mbibi so to mekoso wana mwasi na ye. Mwasi na lobike ye ye bi makambo bambongo wana te. Esika biso na mobayi neto kena yeko defa na bambongo ya zala kite. Me quand même la sera zaki janti, akiti sa kibiso abi mama, eh, vandana na ebi kosa na rezo na o eza mbongo na o ya mutoki na yo. Me ya tika la koye bi sanga ite. Asika la koye bi sanga loko moko te kendenge za wana ya defa ki mbongo epa ina yo antuka nga na yebi angote. Apoe ye moko mwasa zi mobayi na telefon na bengiye. Abi ndenge za awa, sera batu aza awo defa ki mbongo, pesa mbongo na reaksyone mba moko eza yaki, nako benge la bango polisi, ba ye wana ndenge nini, nako benge la bango polisi nga, oh, yoko yo benge la biso polisi tandis ke yozwa ki mbongo na ngana, yoko zwa mbongo na ngai, pesa nga mbongo na ngai, oh, nako benge la bino polisi mba mongo akati telefon, ngana ebisi mwasi ne biso toko lala wa toko zela eti yako ya, azwa mbongo na biso apesa. Lokwa ya vanda kana miserdam nga na zambwa musika, tomoni ke ere leki, na sika ipe bana na ndaku na bibwa, na zonga, toko ya mkulu msusu. To simi nzela na fuwa wana, to zongi. Tozo benga e kompomye zate, to yoko benga pasteur na bango, pasteur mira. To bengi pasteur oba travaya kana ye. Na bengi pasteur na bi papa, ndenge za boye, tala muto travaya kana ye, ndenge probleme zali, boye, azana mbongo na ngayi, Siko yo azoko aolinga kozongi sate. Soki mwane zali, lukela biso ye, bo solola, apesa biso mbongo.
Bala moko papa papa batu pa bi sere eh, problème ça té na oluka na sala ndenge nini to ko ko sala po na kamata na na vandi sabino bongo bo solo la po na makamba mbo to papa pe na komo benga benga e comme le comme le ko mutungi c'est parce que eza mbongo eza yete alors nga na komo déranger déranger ko benga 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 ti e ko sala mandenge wana dimanche yo ba ko ko sala biso ke na église place bazala kana balongwe Ba comme une église mususu biso peto luki siko na frère Michel o amemela kinga ye frère Michel o amemela kinga ye na kangi nga biso ki bino boye ko esko kinga mbongo tu ro penza to kende funga na mona église wana oyo parce que na bino wana zalaka nde dimanche to simi nzela to kei tant to komi na petit sœur na nga na kat église na frère Michel lobi o ya lelo to za jeudi et vendredi. Voilà, dimanche à lobby kaka, oh ya lobby kaka. Eh, loba na yo mama. To siminzela biso to zaki batu misatu. Mobali moko na basi mibale. To siminzela to bi bon to kende na église, to kende ko luka bango, soki to zo compromis parce que pasteur abayi ka ofensa biso, ofensa biso on tout to luka compromis. Pa mama, to komi pe na église pe to kuti, pasteur évangéliste Sylvain azayi koteya. Bazaka soki misatu ngape lokwa na ebe église na bango te bango mo bayebani plan ndenge bazali mira ezali mira Sylvain na ye Julio bango nde misatu baza ba kampi wana na kati église mbala moko tango église esili basisi kiti to vandi pe na kati église to yoki pe mateya makamnyo sotu tango église esili lokwa pe nga na mona ka ete na ke liboso pa na ete na ebe si papa ndenge za bonga na ye ko sombongo na ngai Mbala moko pasteur Sylvain oya te ya siminga loboko abi mama ya kato bima libanda toke kosola awe zanda kanzana. Obi ke sere tanga siminga toko mo kende kakabo. Na yoka mbala moko likofi. Hey, apeti mbala moko likofi kama. Na elongi mbala moko abeti nga likofi. Oh, abeti nga likofi do na moni siko vertige siko esani ngayi ale bana na ye. Loko ba utaki afriki basana na violence ya makasi bana na ye. Na mwasi na ye na batinyoso ba ye siko basange nga. Baba niko beta ngayi. Entre temps yé mobali tanga betinga wana frère auto zaki na yé pas zongi sédé likofi lokwa frère wana za mukanda te ba bengi siko bila bana wana yé bi ba h na bango te yé moi yé bi bana na yé soki bazana ba h ni na yé bi te bazaki belé déjà na kat église ba sangelinga ba komi ko betanga siko yé pasteur azili sou nde konanga na akomi ko bamba yé ba kiti asana ba cicatrice azana ba pota azana ba cicatrice ndenge vimba ka so ba beti moi si asana sana ngo Osomon, si kwa bandi ko beta bizo ba beti nga na sana bilamba so ningina la kisawo ilamba de ba pasola kinga ya mo. Na kati te lamba. Ha, na so ilamba na la kisawo donki. Ma mama, nazame na video ya bitumba wana, nazala mo, pobo mo na suwa dizan pasteur. Boko tika kwa mwa nzambe tranquille te bino ba ndokyo ya ba pasteur oyo. Boko tika kwa mwa nzambe tranquille te. Yo pasteur ya nzambe o beta sela na kati eglise. Mama batu. Nakate igini. Kwa yeko sengo mbongu. Ozwi bana na yo tche ba mba beti ye. Ba sangeli ye. Yo zwi problem na la marina. Omoni yo. Ozwi problem. Omoni. Omoni lamba na ngana lataki. Laki se lamba miye. Omoni lamba na lataki. Triko na lataki ndenge panzani. Fungo la mbiye batu ba mona mama. Tala. Omoni triko ndenge sali. Bota la triko ndenge apanzeli mama batu triko. Apanzi triko ndenge bona biso ya mwasi. Omoni. Bota la makambo sali. Omoni. Eh. Hey. Ba wele li na kati eglise ya bo. Ba wele la ki ye penza ko lokwa ba fumi. Ozomona. Eh. Triko na ngana lata ko mona ye komi. Donc triko wana ya ra Florent ya mukuse wana ndena lataki ya ngonde komi mulai boyo moni ya ngonde komi to ba panzi donc voilà ya ngoba beti ba beti ba beti apoyer lokola lobi a sala azaki soda ya savimbi asala ki soda ebine ninga se defandaka tanga beti batu usuki na ngwa benga ki police suki paye abengi police pon ni sala neti ke yenda za innocent Alors, biso tanga so beta biso akeli banda kuna ko benga police soki ndenge nini po police amona teke ye mutu asala ki makambo wana na ndenge makambo ngoye ko sala make ngai ba yeko zwa ngai batu musu ba yeko sovenga ba meninga na église msusu kuna ba kotika nga petit CAP ba bimise na libanda nde ya mwana siko biso to zongaki ya mosiko na zo landa traitement
Na kenda ko hôpital. Hôpital Bongo bakomi yo na baki. porter plainte ité. Té na porté déjà plainte. Na porté déjà plainte. Si kombi la Patrice lobini. Yambo. Mbi na kwa tandre ye, tuzo na rendez-vous li susu, toko kende kune pa polisi. Omo ni bakisi. Tala bakisi. Omo ni bakisi Wana Yambo. bakisi ozo mela. Oyo nazo tchana misu, paske misu esu problème na oyo nazo mela. Yango, si Hey. koya kwa wanga na ke, ngayi asengelo, tomoni bakisi yango nazo ke pa metse, do nazo suki yango. Donc, oyo bato baso lo babilo balo. Somme. Ah, oyo bato Bino baso mo lo bozo babilo balo, baso mona. Aya kolo bela batu ke ye soda savimbi. Bozo la soda savimbi de Ay. talibiso la nini. Ki soda na ye de amona so yvana ki pasteur. Hein? Donc qui soda na ye. Ya amona so me maona ki pasteur. Pasteur amou yibi yo. Ya escro. Ah, yo pasteur so ki jilo, so ki simba yo. Moi c'est un obéti, moi c'est na yo. Il y a un bon niveau de mon sac, ça comme Bolinga, Bolinga, il y a un mal à comprendre, puis nous avons un pasteur. Il y a un bon niveau de mon sac, comme on a un la banda. L'icône à Bino. Voilà, on sait, on a un bête à Boubanga Niboé. Obéta, moi c'est na niveau. Hein? Bon, sangeli, église, mobima. Bon, bon, ma e kaka. Mais mouto aye ko se nga mbongo na e. Vandisa ye. Na kimia nyonso na bon zambé. So ki pe o sambe la ranzamba solo soi disant. Yo be la mouli oza koulou na ya pasteur. O linga ki o zwaye o vandisi ye. O lobi a ah, mama. Pour le moment peut-être na na makokite. Mais toyo kane. Chaque mois. Zouaga na yo ata 300, 300, ata 200, 200. Ti nyongo yo, eko sila. Po eko mi deja nyongo. Tongu mama bato, pesa kyo mbongo na ye. O zwa kya ngombangu. O ba kontener, ba kontener. Ba kontener o bozo sa na mi toki ya batu. Na ba mbongo wa jimi ya batu. Ba kontener wana. Mama langa sengo kota obimi. Ha? Eh? Ozui mwa mama bato beti ye. O baby. Omwe nengo bimi poasa. O sambwe o sili. Lokwa li papa kala. Sonia. Tane bozo fingi sa ba pasteur. Tane bozo sili sa ba pasteur Valère. Tomona ra ba pasteur ya solo solo wa. Papa na biso Richard Kiangata. Tata mwa zana kimia. Atali kamweza nereni na solo la kana bo pete. Eh, ya Claudine po inanga. Ozu mama bato beti ye. Po ye ko senga yo mbongo. Pesa nga lala sa video. Po biso tambo la anyos tu na ba preuve. Ozu beti bo mwona mwasi na esikoyo. Nenga zo sa ba semblant koto. Pasteur. Mobali no azwa mbongo mama yo yebate. Et puis azolo banga ite, ngai te keba, yo moi sa pasteur au sambelaka. Yo mama Ria, moi solo sambo eza kati na bomo inae. Moi so ayebi nzambe la vérité. Olinga obenda muninga no moi si na pembeni. Olobi mama na nga kiti sa motema. Yaya andeko. Toyebi ke mobali na nga zo devoir yo. Mais mama, sunga biso, ngai naza mwasi, nandimi, nabima gara na likamboyo. Nandimi na se porte gara na likamboyo. Mama nangana bano futo, bano pio ata ndambo, ndambo. Muninga mwasi alinga boyate. Alinga boyate. Me yo zo salele lolendo. Ozo salele ya minene. Yo mama pasteur osyo telangwa. Muninga mwasi ayeko lela, mbongo la ye, depuis 2017,
apesa mobali na yo avec intérêt mobala zombo au kubu oh ba container aye kolela mbongo ne bozu bo sangele bo betie on a zola baso ezalo kuta boya boleka boya boleka soke ezalo kuta boya pro ba video ya ngoyo ba video ya ngoyo eh ba mama la marina ba prezi ya ngoyo 6000 euros par temps ata kutu ango mwa siya malamo kofanza mobali na yo ba oui kofanza mobali na opolo bala mobali na yo bo bloke biso partout zikola mbongo na biso YouTube koyoba tala bozo merite bo beta mapenza bino ha tala niveau. Moi, ça, je suis un peu plus bon, je suis un peu plus frappé. Et ça, la catala, c'est qu'on est ensemble. Bonsoir, modèle ma bête, elle la moi c'est abattu. Hein? Ezalaka. Ezalaka. Y a mon habité qui pasteur en moi y a poto. Bon comment la bino comme bambaka ba pasteur à l'okuta. Oh ba pasteur y a ba escroyo. Bon comment nous avons commis bamba ba titre. On va dire bilanga pasteur. Ale osali mwanda kuna oya muke po lia abatu ba mbongo ezalaka po nani kokoma na nivwa kobeta pourquoi kobeta pourquoi ba ko solola na ya la miable mama eh tozana nyongo na yo nde ko mwasi ya ya mama na ngai na sengi bolimbisi peut-être na banaki ko kipel su nyongo wana te po ezala ba nyongo misoza na ngo boye omono bosani na yo mama na nga limbi sabiso nyongo oto zana ngoa mama eza combien ona ba kalikini na nyonso ekei ba 8000 d'accord tous les mois ngala mwasi nanga to banopeso ata 300 omoni 300 euros so sali ango fois 10 wala 3000 euros fois 10 wala 3000 deja obandi deja ko kata nyongo. Soko yo beta ngo li susu, fois 20, osali 6000. Bon, mama, na zongisi nanu, kapital na yo. Oh, na zwaki na zongisi. Bon, etikali, ba intere. Na ba intere wa etikali, ndeko mwasi, na pesa wata 150 euro, eh, tous les mois. 150. L'essentiel a zwaka mbongo na ye. Papa nyongwe ko sila. Nyongo ni nangwe sila ate. Nyongo, eze loko ba sambu sila kango batute. Po nyongo ba futa ke silaka. Me oye ya kokoma na nivo ya ko beta mwasi ya batu. Ko sangela ena bana na yo. Ko nika epe elo tutu. A papo solo li mabe o deraye. O deraye. O beti mwasi ya batu leti o boma e. O komi saki enal makangu na yo. Eh? O komi saki enal makangu na yo. Po beta ena nivo wana. O beta eba kuti na salibumu. Muninga mwasi azabi anta zo senye kutu. Yo komi nani? Pasteur ya Tarzan. Yo komi pasteur ya Tarzan. To yo komi... Pasteur, il y a il qui en colère. Oui, mais il qui en colère. Hein? Allez, pas, obéti. Moi, nana yo. Moi, si na yo kak. Moi, si na yo, la kisi ki maman pasteur na eta. Azo mérite ta. A mérite ki tu wana te. Maman, on mérite ki tu wana te. Ozo mérite en ote. Bote la roko sarabiso. Bote la roko sarabiso. Mérite ki tu wana te. Et en plus, on a moi ça l'olendo. Pour moi, je suis à la bolingo. Mouninga moi ça yeboe.
Oyebelo nini yoko, salo ko vani sena ona kiti. Ata zo silika sen, normal aza yambongo la ye. Zwaye vani sena ona kiti. Mama kiti sa motema. Mama melana numa ya piyo. Hein? Oyebi ke mobali noa zara ilka en colère. Mobali noa zara Tarzan. Alo tiki mobali noa a devoré moi se abatu. A bête moi ça va tout ba cou. Yora ni si peuple congolais ba olingango. Bo ketchwa ya mboza na réseau kolobake. Bo kanga kabali oto ya ba église na bino. Bino nyonso bokoma ka ba pasteur. Ba prophète. Bino nyonso bokoma ba pasteur. OK ne kuna bo tata pasteur. Ozonga bo tata pasteur. Ki pasteur on bosi la ki ngwapi. Na molimo na Saint-Esprit. Qui pasteur en gros bonsoir sur la ngowapi. On la mouki na tongo et si moi si na yo bon to créer. Moi et l'or on a biso. To ben de la ngon balar. Moukola souka. Fi mouan zambé zo zela binou. Moukola souka. Après la sima ngon bani go bon de la zambé. Yango anon moni. A taba tout bazan ba problème. Ba problème et zako se multiplier. Ba problème est au Bakisama. Oza la ba problème aucune église. Ba problème est comme une fois 5. Oza la ki na mobali na yo. Aucune église. Mobali a boi yo. Ha? Oza la ki na yo bien. Aucune église. Makabwe baby. Nyo so wana nini. Kokuta na ba pasteur ya ba Tarzan. Ya ba ilk en colère. Ha? Kokuta na ba pasteur ya ba ujana ya ba jango akobeta yo lokutu semi repousa malamu ta poli ko fingi sanzam et puis mutu ango ayeko sengo nyongo na kati ya église et la kisike ayepo kimia ezala ayepo kimia ezala et il faut la kisike kimia. Allez, yo kuno la kisi yenga mouta makas. Allez, zwa li kofi. Yo ranza yi biso ta otika yo. Media ekotika yo. Yo ganisa ki media ekotiko. Président de la République koutu to yye la ye. E bongo yo. Ba première dame to yye la rabangwa yo. E bongo yo net otika yo. Eza malamu te. Mote mama be. Obeti mwana mwese abatu. O baby si elongi. So ki ba tampo wana etikale ba tash wana. Biso basi ebonga ate toza na ba tash na bilongi. Ha? Eh? So ki ba tash wana lelo e kole ye. Yo olo banini. Yo mwasi na yo aza bien. Aye biata ko pia tolite. Aye biata ko pia tolite. Na bandeli li sou video. YouTube ko yoba. Tala. En tout cas, Bandimi bobi man église wana. Bandi mie bolongwa. Mama. Oye za malamu te. A blote sou la kamnyoso. 6000 euros par an. Ata koutou ango. Mwa siya malamu. Ofoye za mobali na yo. Ofoye za mobali na opo loba na mobali na yo. Bo bloke biso partout. Zikola mbango na biso. YouTube ko yoba. Tala. En tout cas, eza pasi na mawa. Maman, bota la bouzoba
Parce que biso sont là toujours dans ma preuve. Hier moi c'est un pasteur baloba baba c'est un pasteur ba tiens ba souk ya jaune té. Pour ba souk ya jaune les apo na biso ne ba ngo baloba biso za ba mo pagano ba to mo kili. Hein? Mais na kamwe a tiens ba souk ya jaune na mutu. Et le kelinga tala langage. Moi si soit disant ya pasteur ce qui gile ce qui simba. Solo la mbali non. Bozo mbozo la mama ba tu solution. Solution la bino yangoyo. Ya bino solution yangoyo. Ya ko beta mwana mwasi abatu. Ko pasole bilamba. Ko tike mabele polele na kati ya eglise. Ko kata ye bilamba. Ati kala bolumbu na kati ya eglise. Ya bino solution yangoyana. Ya bino solution yangoyana. Solution la bino ezawapi. Bana nzambe baluka solution na ko solo la. Bana nzambe baluka solution na komi kitisa. Mwa nzambe baluka solution na kolela nde ko limbisanga. Na sali mabe nde ko pardonenga. Mikolope e umeli. Me ezali teke longbela nga kuna. Ko ko salte. Bon nzambe zawapi. Biso bala mareno bokolo ba batia ba piercing. Me toyebi ko solo la. Eh, basa ba tatouage, toye bi ko solo la. Tala oye bino bazandenge nini, yon ba langage. Ba langage deraya deja. Oyo kake l'église, ola soro mekyo sambwe. O mekyo sambwe, tchaka ma bonza to sambwe. Malamute. Bo benga mwana mwase batu, bo zong saba mbongo na ye. Kame maza mo umbu na bino te. Bo komi sake lo kwan taba na bino. Oya beta, oya kata, oya salaboy. Mais non, aza mwasi. Yo pasteur o beta ba sabon na salibumu. Ezalaka, kamem to za pe na limite te. Ezalaka, yango li kamuni na ngobo enjambe na ba congolais. O nini kaka. Makamwa soni, yo kanza ki li kamwango, bako filma ngote. Keba lelo moutou nyo sa koma na système ya téléphone. Moutou tou a koma na système ya téléphone. Yo kadi sa ki ero koma lelo na monde a médiate. O mwen nenge tamboli, monde entier tamboli. Video tamboli monde entier. Ba video salami partout. Nga woutou na olo belo rote. Kende kou noko yo rapende ba zoko sabo la yo kuna. Ba video salami partout. Batcheo partout na la mama, batcheo partout ba la bouche, partout ba kisasa ba kamo partout na ba page nyon sozali. O bunda sikoyo nanan. Malamute. Toye ba koma komi kitisa. Tango ebi ke nazo devoir mutu mbongo na ye. Mi kitisa. Mutu akoza na kanda zo mata. Benga ye, mi kitisa, solola na ye, na malembe, pesa ye mbongo na ye tandam. Nyongo soke se umeli ata ndambu akozwa na ye mama e melama ya pio ndeko mwasi kitisa mutema mama toyebi kozana kanda ozana raison depuis 2017 2018 2019 2019 est-ce qu'il y a combien de mois pour ici là hein si ko tozana mois d'août to tkena septembre octobre novembre décembre 4 mois et si li na ngwe koulé. Solo la nan deko mwasi. Mama pasteur, yo za mwasi basi yo ba kitara. Baninga basi bitema. So ki mobali na o ya matara lo kwa ya za tarzan. Il fallo yo o kitsa li kamboyo. Po basi toza wana po na ko kitara mibali na biso. Nga so mobali na nga za na kanda. Nga la sala katu po la kitisa yi. Po anini to luka solution. So ki li kamboyo bo kenay na wana bo pete. Atan deko mwasi alinga yi pa filmete. Alinga ki alemba ne bon. Papa bolobini, bon mama nanga itolobi boy. Mutwa nyongo ba kima kaete. Mutwa nyongo ba bloka kaete. Linga kutwa benga kayo ha, bo solo la ti bo uzwa solution. Olie ke, a yeti ko luka bino neglise, ale bo sange liye. Bo kata e babilamba, bo sala e boye, oyo kuna sala boye. Siko bo zwinin, me batuba samwe na minito eza bino. Po ba video na bino eza monde entier. Nga yikutu awa batinde linga mwosuki 50 mobimba. Na lembi ango.
ezala tuk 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 tuk. Vidéo ezo tambola na minute loko la lipa baguette. Vidéo ezo tambola loko la solombongo na kata bank. Ezo tambola na niva liboma. Siko boro peksa imoraji oy. Boro pekisango. Bolu kande boye maneni boro senga pardon. Devant public. Devant monde entier. Koye ba explication ni boro pia. Kolukande ko mwasi ko zong selembongo la e. Eza mutoki na ye, sora sala ka ba commerce na ye. Eza choix na ye. Eza choix na ye, asala ka ba commerce na ye. Hein? Eh, na zan plein vidéo. Ah, Jessica Monda wa pesi bino. Eh, Jessica la femme en Porsche a pie bino mbote. La femme en Porsche a pesi bino mbote, a pie bino ba mbote belé. Eh, la femme en Porsche, ko katate, eh, merci. Ba mama la marena. En tout cas, na ba papa la marena, li kamboyo, en tout cas, il faut tout telemela yango. Nga na zo senga la ba kombata nyonso, bo telemela li kamboyo. Bo kota yango, ba kombata nyonso, bo kota li kamboyo. Oye, zesu li kamu ya nivou la, biso te komi nivou ya bino. Po bino netan bo telemaka, bu zobe silaka. Oye, zesu malamu te. Mama la biso azangi muta wobundela eh. Bokani saki azaye moko mais siko botala bilombe siko yo ya ba media ba bimi monde entier telemi boketwa ya mbozwali kambo papa babe masombo zo yango ba combattant nyonso ha si les ino zo yango ba combattant nyonso bo zo yango ba mama nyonso ba combattant bo totelema bilo bokani saki likambo yo e rosuke la kana ndebo na biso. Bo beta e, akufa. Malamu te, ba kongole nyoso toko telema. Pona likambo toko telema. Toko telema. Ko beta muninga mwasi, ko bebi se misu. Pona nini. Biso basi toba to parola ba mafuta. To parola ba mafuta na bilongi. Hein? Kandenge na zo tia le oxla di boe, eza ko bongsa nga lo poso. Yo ya oni kanga li kofi. Na otiko te, omoninga na kokanga yo bisiko bakanga ka mibali te wana na kokata yo penza na bando kolapa hein na koswa yo pe na mil pe na kati comme ça papa kolapa ngai ko beta muninga mwasi bo epola nini tina niveau ya robe se misu na utu mobali nango kolapa mkolo wana mobali oyanga ao sale lope ya ba shit yango wale za malamu te eza soni. En tout cas, boluka, bozwa solution na likambo oyo, bopesa mama batu bambongo na ye. Bozong cela e bambongo, si s'agit bandimi na bino bayokana, basangisa 150 euros, 150 euros église mobimba. Boko futa mbongo na ta na dimanche moko. Soki bozala ka 25 na église, tous les 25 wana ba pesa ta 100 euros, 100 euros, 100 euros dimanche bo pie, 100 euros, 100 euros azui. Dimanche wana lisusu azui ne romwasi nyongone ko sila na minute. Olie ya kokoma ko beta muninga mwasi boye. En tout cas, eza pasi. Nazocha video na mbalasuka comme ça nakata video. Bloqué biso partout. C'est quoi mon bon na biso? Merci na ba onyoso balandi la marena. Merci ba mama, merci. Merci na tout le monde balandi la marena. Nazo la sabino lisusu elongi ande ko na so mwasi nenge ba beti yango. Bino mo bozo mona, bo mona ki yango des gens en live pour la marena sala ka ba mission o ezala ba preuve. La marena sala ka ba mission ezo monana. Bino mo bozo mona o ni neza ko leka. Donc bino mo bomoni mama na biso akota ki poeza ki lo kutate. A kote a lakisi ba poche nenge ba salie. A lakisi nyonso. Eza pas.
Eza vraiment pasi na mawa. En tout cas, ba mama la marena, ba papa la marena, bizalelio yo, ba o baza nango ba tika. Ba o bazo sa la bizalelio bo tika ka. Po bo ba no beta mala banziela. O moni biso la France, o sali muninga mwasi boy. Kolera no kutu na ba chateau rouge. Ba ko beta yo même na ba garde non ba ko beta yo. Biso la ba Paris wa ko meka no kutu biloko te. O beti mwasi ba tu boy. Ba ko beta yo. O lapa. Pona chateau rouge kutu mbila on dirait kutu ko m'en fou. Ba beti yo pe a usi pe a vwe lu kutu. Donc eza pasi ko tika bizalelio yo e sali nga pasi etant que mwasi ba beta muninga na nga mwasi boy. Et ça l'inga choc. En tout cas, ba maman la marraine, ba papa, merci. Merci na ba on nous tout bala n'inga bo partager vidéo, bo partager. Tokuta ina bino mbala sima. Balobi le 21 max. Ba maman la marraine, bino mbomo ila marraine, no ayaka na media pona kolobi la ba maman na ye. Akata na rapona ba maman na ye. O touche ba maman, o touche la marraine. O touche ba papa, o touche la marraine. La marraine na bino azana za osai la bino musala. Ba mama la marraine, balobi le 21 mars, boya kosomela ndela marraine mai. Eh, hey, na mela pe mai apio. Le 21 mars, balobi mama la soirée, ba vanta ba billets zo banda. D'ici là, ba vanta ba billets zo banda. Bo komona ba marraine nanga, balobi ekoinde ko chauffer. Soirée wana ba mama eza ya bino, boya ebele ba mama tokutana tomonana ekozala esengwa makasi ekozala esengwa ya makasi ba mama ekozala vraiment esengwa makasi tomonana tolia tobina tomela ba mama la marena nazawa na pona bino ndeko mwasi banyokola kayo babeta kayo osufraka lukala marena atatu tozwa solution. Papa, moi ça nyokola kayo, akomisa yo mwana bitinda, akomisa yo babysitter, Luka la marena, tokozwa solution. Ba mama bientôt bokozwa li solo moko, yande kona biso, ovandaka ne mboka na yo na bosani, mobala zaki na Londres, mobala salobi alingi li susu te. Mama pona ni ozo kontinue ka kotungisa mobala ba. Ozo tungisa ka toujours couple, o tungisa ka vie na ye pourquoi? Li solo wana bientôt na za koya nango. Merci na baoni tout bala ninga. Merci ba gros bisou na bino. Merci na tout le monde. Merci. Bisou bye.